papi ni na chai wahe. Taitada kunigune papi ni na bai wame. Nama, utengita nama. Ekobe nama, kurera nama. Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maloubou met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maloubou, et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maloubou, tous à non loin en zone économique, pene ya cité Vodacom, tous à awana ba parcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au plus 1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitu, toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés, à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, l'Obokoya Maman, avec des mets variés. Buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Maman Eliane Nitu. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitu. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitu. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitu. Gloire à Dieu. Bonjour, mbote, mingi na mbote, mbote, na kama mamo Eliane Nitu. Na pesu mbote, mbote, ba ebwe abarizenu, mavimpi, mbote wazima. Boni bande, koma luka iboza bien, kimi ezali, eske bwa malam. De mon kote, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu, nzambe ama wazo batele kimi ezali. Bon, bino pe nengi ni kote na bino, nalwaka toujou ke kola ya kola mkeza habitude, tetan mzamba pesu, pisa mpe mabon moite, ba na wukumi sanzambe, to pesu ya merci. Ata otoza na ngote, otozuite, to baka ya merci, parce que, Bible bien, bise te, contentez-vous de ce que vous avez. Yo sepe la kana mzamba pesu yo, ape la pesu na noute, sepe la pe kaka, hein, on a ma personne c'est pela nango opposa nango te c'est pela kaka pesa kaka nzambe merci parce que nzambe linga toujours toza la reconnaissance na oyé asay la kabiso nde na loba toujours que kola la kolamka eza habitude te kola la kolamka eza habitude te
kokende wala ya volonté me kolamuka ezalaka grâce ya mwana soki olamuki na tongo kuti mpe mabomo ekati na yo kumi sinzambe opesi nzambe merci na pesi merci mingi na meso tu ba bolinga mama Elia nitu bino ba bospa mama Elia nitu bino ba obo disposa tana bino pona kotala to pe pona kweka mama Elia nitu na pesi bino merci beaucoup bon continue toujours ko s'abonner awa na Elia nitu TV soko talpe émission au CP nango au CP jam na yo au partager pe na bande komosus parce que émission oyo tali au CP nango soko partager ndeko mosusu pako kokutana nango akoki ekipe ko salisa e tope akoki ko sepela nango to ko solo sumo muke nalingaka mingi mikolo balikambo soki neti muta yebisa ki mama Elia solo la boye sala ka bien parce que soki likambo uti pe na munoko ya mutu mosusu e sala ka malamu mikolo to solo ki toza toujours na mois de juillet to solo mingi makambo e tali ba vacances alors to solo ki mambo ba vacances makambo kene na banda kwa batu na ba vacances tout ça etc etc na kanisi to tala ki emission wana ba emission wana to yoka ki yango mais ba kongole to aka mutu makasi to yoka akate toza ko yoka lokwa toza ko yoka te toza ko mona lokwa toza ko mona te na le bakaso ko za mutakanda ko tala ngai te poko sepela na ngai te soko za fanatique révolté ko tala ngai te poko sepela na ngai te soko za mutu ya keto ko tala ngai te soko za muta motema likundu motema kuka kwa motema bololo ko tala ngai te poko sepela na yo na ngai te mondo siliki osilika kapoza mutu ya kanda Eza na papa moko abengi ngai alobi na nga mama Elia nitu bozolo balokola boza koloba te mama Elia ba emission leke wa kilikili atoke na TikTok komona bato bazopesa ba conseil balobi ke banda kwa bato foko evite komema bato ebele kokende vacances yoza yo mokote okina bana 4 mona 6 personnes nanda kwa bato 8 personnes nanda kwa bato ndeko mobali mo abenga bisinga mama nitu Mama ni tunabengwa pona yebisa yo. Antuka sala nanu emisyo po bato bana kati andako soki ba yoki. Ta mousso yoko sunga. Bako yoka soni. Ba dimine ta mikolo. Ba kondi sa ta mikolo na bango. Po basa nini. Ba zongi pa na bango. Nde kwa yebisi nga lebi mama Elian. Oza kwa imagine ke. Toza ka nandako ya. Deux chambres salon. Chambre moko. Biso ba parent chambre moko toza na bana mibale o balala kana chambre moko mais nde kwa mwasi na nga uti na Londres ba ye baza 6 ye na bana na 5 na ye moko 6 na bana na nga mibale to 8 personnes bazolala na kati ya chambre moko na mokili lelo oyo na chambre moko baza 8 ye za na bana 5 seme ki na nga nde kwa mwasi na nga ba uti Londres baza na France alobi ba ye ndaku mobimba kaka mobali mutayete mama na bana 5 donc 6 personnes abisko talangai bana na baza mibale bala kwa mbele na chambre moko ba o ndenge ba ye bodo ba komi 8 Na lobate. Na lobi na mwasi nanga ata yo moko mama. 6 personnes. Na molunge ya ete, etufuma na kati ya chambre. Abibana pe mama nitu. Ya mikete ke bana nike mike. O bana mwa mike mikete. 17 ans, 15 ans, 13 ans. Donc abina ebi sonda ko komi na désordre moko. Okoboya na loba te na bana mwasi nanga ata yo moko ninango olingoka bolanga na famille nanga elo onini bande kona nga yande kona nga yana nga yena boya ye na boya pona na chambre pona bana na yo place a kolala biso tokola bongo te biso bakolisa biso na bolingo tokola na bolingo boy na boy koloba okoloba Mwa si ko silika mama Elian. Abine toso ano boye bazana ndakwe pananga. Nde toso solo la boye. Banda baye sa fe une semaine. Abi mama Elian. Siko yo ye bisanga. E bela batubo na kati ndakwe. Mwa ena simba mwa si ezati. Oro simba ende nge nini.
communicatif bana na biso te to gera te bi ero bana balali to kosa ba mwamba mwamba bi ke balali ya penza emo bobi a ero penza ba kolam kali sute me mama na ye bisi yo makelele na ndaku moye kuta ko simba mwasi ezate pourquoi moye ko simba mwasi ezate ay mama na ngai so basi ba vandeli ba théâtre so ki basi ba vandeli théâtre. Oui, mais que moi, ça n'a qu'à Tandaku. Mazoko, t'as la chambre à 3h du matin. 4h du matin. Depuis de connaître qui Tandaku. Azoko, t'as la chambre à 3h ou 4h du matin. Bah, vandeli, bah, théâtre. Azoko, la coute, t'es que mon bal n'a que mon salon à tongo. Ma kelele. Bah, n'a pas ba musique. Bah, n'a pas de na bangoe. Bah, n'a pas ba musique. Babine, bakota na cuisine, bala abi mama tina 2 heures bana cuisine na tata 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 bazo lamba na cuisine na ba 2 heures du matin. Bango na bazo lamba. Aza tana susuti ke mobala ke musala na tongo. Sa so, kuti mkina shambu mama ke ba tu be vacances nina ngo. Ba tu be vacances ngo chila ndi wanga mala lesa nini. Ngo chila mama lesa kwa nini. Tika bango, ngo chila mama lesa abi mama ko lamba tina 2 heures du matin. Bazo lamba. Ko lia ko mila. Tina 2 heures du matin, maman, tu vas zolamba bazolia. Moi, ça se compte en chambre à 3h, 4h du matin. Bah, vendre le théâtre. Théâtre, n'est théâtre. Émission, c'est tout ce que mon cas, ouais, polémique. Maman. Émission d'émission. Et ceux qui peuvent en atteindre, tant qu'on a un téléphone. Bah, bandit, on a un bandit, on a un moussous. Bah, tu as parlé. Ké, donc. Na ebisio mwa ite naza malalezi. Na kacha ndaku na ngamoko. Ndaku eza na kombo na ngamoko. Ndaku ngamoko na futaka. Me naza malalezi. Oya ye, azate leki ya epa ya mwasi na nga. Aza ya ya. Oya kuhiko zata exemplaire. Maza exemplaire te. Sali lange mishen oyo. Lokola batalaka. Ele ka batala ta. Ta mousse ko sala ndeko yo soni. Na mokili alelo zo kende pa batu. Si personne. To kanda ko de chambre salon. Bana pe na yebisio ba jeune fille. Na yebisio ko bino wapi. Nda ko komi lokwa boîte. Ma kelele ni donc na zo ko kolala te. Mama ndi tona ko kolala te. So komika ba ko tika makete boni ko ngocha batuma la lese. Ongo chiba tumala lesi pona nini. He. Yongo nanga na yeko pesa konsei. Ndeko mwasi. Oyo kotala nga. Bato ni sutubo kotala nga bandeko. Tobo ina biso te koyamba bapaya. Muti yosa zo shirenda kuna ye. Koyamba bapaya nandako. Iza mabete. Mena mikola lelo oyo bandeko. Nenge mokile komela. Bato bele boye. Wana ki batango bapari ya kala. Oye zaki wana pari banda kweza rapasi. Lelo yza kalisu bongote. RNB ye koma nango. Siki batozo kende vakans. Yo ya yandeko oyo zanda kwa leki na yo. Ozana bana boza sisa. Ta yo mwona makanisi na yo. Ata yo mwoko mama nangaye. Si person. Bo uti Londres. Ah mama. Bozo suki RNB na bine boke bo vandi. Bana ba chanje ke vakansi yango wana. Oye pepa ndeko na yo, leki nwa mwasi. Mbala leki nwa lobika aza mal a l'aise. Azo koko lala te, makelele leki. Bozo vande la kaba théâtre, kakaba émission. Bana noko bina bina, kolamba tina ba 2h du matin. Ya kenda amusa na 5h. Mwasa libala akota na chambre na 3h du matin, akota na chambre na 4h. Ok yo grande sœur. Est-ce que Koko ndi maman se libala kota na chambre na 3h na 4h du matin? Et tout ce que la kana une heure pour mon bali abi maki moussala bande konanga toza quand même ba bantou. Toza la quand même na respect. Tant que pe na ndako abatu, ok bosi boye, bosi bo kominde kona yambio, problème ezate. Mais boza na ligne de conduite. Boza la quand même discipliné. Yona bana bo pesa bana discipline moko boye. Yeba ke semaine kuna abi makana 5h pour kende moussala. So to komi apatia ba 23h, si ba nan nobo tika makele le kolonda ku kameme, alali pona tongo a okende musala. Esko zo ye ba ke, yo siko ozane esengo, bo ufa nanande kono na esengo. Me ozo ba ke tango okende, bako tika la na matata na kata ndako alibaya na bango, eko koze bango problem,
pour mon balai bisinga lobi maman Eliane au monitant basi balo barakeo mon balai sa outi musala ou les zonganda ou zonganda kote akenda ravani nanganda aya kuti moi sa salali aibio zarani bise mi balai toki makama kelele toki makama kelele nanda kubise mi balai sosa moi sa ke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 k
alobi bongo siko ba paya mama Eliane ba paya siko ba zoro tala mupaya uti londa na bana abinda ko komi pulaye na do na baye na kumbala moko abina baye na nda kumbala moko abina baye na degoute nda kumamanitu abi sutu mikolo musique beta kiwana mama to the left to the right left right where's the right where's the left eh hey to the left to the right abi kuna do moyete abi moyete ndeko ndebo otala ngai na ozamla mingi tena za mamu kuse lokola yo sepeli koyaka pande konona bana ndekono pa yambio esama bete mais pesa bana moi discipline la kisa bana ndeni bakoko se comporter ndeni bakoki ko vanda ozape moi si ya libala yeba que mobali ya leki na yo na tonga kenda ka musala bimaka 5h lokola bimaka 5h yebisa bana batika makile ata pata ba 23h poya zo pongi alala soki sikole lo akimi to bandiko de coucher ke panda ke yo zawana oloba nini soki bandiko de coucher panda ke yo zawana oyebi ke mbali musako de coucher teke kapo ake pa mwasi ako ke pepa ndeko na yalali na kitia ako ke pa ndeko na lali na kitia bite na yena olala apo maki atango ko pesa li sole pa ndeko ke mwasi na ngakuna ndeko peta ngako yoka bazo chwa makelele soku tena basemeki yo bazalaka likamwa ndeko mobali balinga kotika te bakotaka ale mbutu mbute sani ni ikoti na libala ndeko nanga mwasi ndeko naza mwasi libala zokota na chambre na 3h du matin akota na chambre na 4h du matin na yo pe mwasi libala ta yo yambia ya na yo okota na chambre na 4h du matin pourquoi okota na chambre na 3h du matin pourquoi mama so moni koza aposa kota ta na 1h kota ta na 1h du matin bon expliquer bana abina ngaba baba 17 ans ba 15 ans ba 13 ans ba aja bana bi bebe aja tena bana ba mikolo ba makamuso to basalaka bon bana basa mikolo bon mama boko ko discipliner bango te ambiance na kati anda ko ezama bete kasi poko tala ka pe heure et surtout ko yeba ke awa eza pa na nga ete oyebi ke nda ko eza nda ko na nga tena zamu pa na vacances ezanda kunanga te na ko kosala nso na lingite et surtout est-ce que zo sonné ma beke yuza grande sœur soko zeka ta petite sœur moza yaya yaya na lexali kiningi ya kotambola yaya nda pesa ka mingi mingi le ki conseil yuza yaya uzu mo te zo se comporter ma benanda ko le kina yo le kina za paye mo kota za pe engagé azana mobali siko a mobala bengi boy ay mama Eliane beta mo penza li solo soki na kiyeru na ndako ko na ko zo telecommande ko chile bango na television siko tango bandoka malobande na olo baboy ke bande ko na ngai mambo kenda na bandoka batu va vacances bane bele bele o mimi bana siso uti na londo ko iba keza yoti o rotuna eh o balo baka na ngai oui c'est mieux qu'il pense déjà li solo parce que baye alobi abaye encore boye pona un mois bosseli une semaine à sa lembi boye pona un mois bosse déjà une semaine abi à sa baye bosse 10 jours alobi bosse déjà sur 10 jours abi abaye bino déjà sa lembi alors mikolo etikali mama discipliner bana mais conseil na ko personne ko nga mwasi vacances ba prepara kango ba bongisa kango kangisa muke ozubwa soba RNB wano kyo vani na bana. Wana ndi fakasa bia. Ndi kono bukola ne plasi moko. Soko ye fakasa pa ndi kote la kisete ke bolingani te. Non. Mobali alobi mama ni tunazara trop idik. J'ai du mal rokende toilette. Abingana azala rapidik. Pona kota toilette. Et puis toilette n'a plus ça mal positionné. Au salon, cuisine, toilette. Donc, si vous avez la toilette,
soit kiti ya boum balama muto kiki kuna penza ya munene kiti ndabona c'est trop communicatif même temps to zalanda kuna bana nanga ba mona place na kota ka toilette te bana ba mona ka te place ninga na kota ka toilette na za muto mona tongo afana kende musala na koti toilette na bimaka 5h 4 heures na koti toilette na silisi na koti na douche na sukola na ki bana nanga ba mona nga te er ni na kota ka toilette na za trop pudique. Sikoyo, moi si nanga tanga kota na 4 heures na chambre, wana yepe ya koti, ata koti alali nanu te. Oza na tonke, ozo banga. Ozo baki soke dini ya dubu, ako yoka. Nanda kuna nga mwona komi malalez. Nanda kuna mwona komi malalez. Nga nazaka nanga pudik mama nitu. Meka nana kote ya nanu ba mama oyo. Oyambi ba paya nanda kuna kunusa na ba principe. Abibana nga ba mona nga te place na kota na toilette. Na sa toujours na kobata. Siko na zana ji di mal ya kota na toilette mama Eliane. Moi sa zana salon, il faut na komele testo, bokota chambre nga ngina kindo se soulager. Il faut na sale testo ko babelo nga na salon, pona ko kota na toilette. Na za mal à l'aise, na ndako nga na futaka. Ndako na nga ya kombo na nga, na za mal à l'aise. Bande ko bomonde batu bazono baloba boye to yo kakapeko bungsa vacances kende quelque part et pande ko no za mabete ya ya kata 3 jours kende 1 mois 6 personnes 1 mois ene ke belé na bana boze belé boza 6 bole ke belé so bo ke ata 2 personnes ça va 6 personnes c'est beaucoup trop et bon ko ke pa ya batu ozolo ngot otiki bango na posa. Mais ce qu'on t'a dit, c'est que tu as dit que tu as dit que tu as dit que hypocrisie. As dit que tu as dit que tu as dit que tu as hypocrisie. Et puis moi, c'est que tu as dit que 4 heures. Dans un an, 18 heures. Mais colo on a commencé à 20 heures, 21 heures. Alors, moi, je suis on commence à 21h. On est à 18h, on est à 21h. On a laissé moi R dans l'air, après on a zong. Nandako. Parce que ce qu'on a zong, on a collé la pété. Pour la maquille. Pour se discipliner, bandeko. On a zong moukousse. Ce qui n'est pas à battre. On continue à bazar, on a le colomoko, yopé landa. Et puis, yoya ya. Côté kate, on a kota na chambre na ye. Dans 3h du matin, à 4h du matin, ils ont bien été. Je suis allé à côté. La chambre est à 22h la chambre. Si on a commis 20h, l'état n'a pas 22h la chambre. Si on a commis ma lobby, on a 5h pour que je sois là. On a eu un salon. On a eu un chambre 3h, 4h. Ils ont peut-être que je suis allé à la chambre. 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 Discipliné bana pour baba bébé té afsan on est à ma bété la reine tapé à ma bété mais bota la heure ni beaucoup pour ça pour que bobé sa pongi y a de comobale té pour à la mouka tonga kendara moussala en plus elle est mal à l'aise moi qui de toilette exacté pour ce qui est toilette vraiment que mon tacote na toilette y a zana épudique zana à mon tapé pudique. Je suis en train de me faire sonner. Je suis en train de me faire Londres. Je suis en train de me faire sonner. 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 Je suis en train de Obi sate nde kono bite. Bona monika na kati vakansi na sali nini? Na zongi. Eo zana peka abie po tika bwona kimia po yeba ke yu nungo ko zonga. Ye na nda kubako tika la na matata moko. Bako tika la na matata po alobi ako zonifu na hipokrizi. Yeba ke tangu yoko kende. Taba otika na ndako. Ndako na bango eko pela moto. Ba opi bo subo seliwa program. Na bala kukina bandako abatu bo kende te. Bo kende te.
3 jours, ça va. Au-delà, non. 3 jours et cookie. Ou ça amateur ou yoga ayoka. Ou ça se prépare que n'a aucun été. Aucun été. Batou mikolo, ba comment vivre na ba ndenge mususu. Bo ko vanda pe bo été, ta bo cha téléphone bo chemin libre, bo bengi sou ba famille, bino wa ke ke ko makelele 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 té. Vacances ça bien. Mais bon, bon, c'est pas vacances bien préparées en ma lame. Ou tu Londres, ou France. Ma belle, ça t'aime rose quelque part au cœur vanity. Bozer à hôtel en déco, bozozon à la bine place à cola, la boucle là, la bouena moui bolé, bozis n'a pas boqué, bolali. A bien bon, maman nito, soko koti na douche. Ha ha. Ha? A bien soko koti na douche. Tala bilamba. Maï na si. Et puis moi, c'est nanga. Azane basse au te bazarana. Bab esthétique anda kwa propriété makasi. Ane basse anda ba propriété makasi. Wana te onda kwa esthétique. Non. Ane ka mami mami. Bon, ce que batu baze belen anda. Kota ce qu'on douche. Au moins la douche n'enge komi. Au moins la douche n'enge komi. Mkwala koutu na koti. Na koutu ba biloko maman lindi sangai. Ou bo tchaka wana ce qui bozana ba période. Ba ben de jenik wana. Na kota na douche boy. Na kouti vanda boy na nini? Na lavabo. De vanda le kese ke, entre batu ba nanda ku moko abosa na kiango. Abim na mouna neko ankele moko mama ku boya. Na kota ka boy mama na kouti ango. Donk mouta lungo leke tiki ango wana. Na moko ankele moko. Na kene mousela na kanda makasi. Abi kota douche mamo mouna nenge douche zalite. Kota douche mouna douche nenge za. Désordre moko ko sakanate. Moko ka désordre ko sakanate. Mbindo choko mi mbindo. Toze bele na ndako. Ta ko toza ramuke, monsta na arane mto ba propriétaire makasi makasete. Bosko de toze bele. Siko bande de jeni ke zaki yanani. Mutalo ngola ki atiki wana. Papa ndako ke ya kuti yango e dégoûté, ya bijo ko na lia kite. Ta na zonga ndako na lia kate. Na lia kate. Habita unera na vandaka na ngapa ba turka na lia ki kebab. Na koti ndaku. Na lia kana ngate. Ilo kwa nende na mwona ka ngo. Ekata anga apeti. Fou sa katansyon. Ba jen fi ba si ba koli. Fou la kisaba ngo. Kebo ete. Na obo zobo nga maboke nipena ba fami. Boyo kalisola moninga. Ndeko bota langaye, boza kana Londres, boza wa. Ndeko abaki singa li mama Eliane, omoni ndenge ya sana ndaku. Naba ndeko na, ena ndeko na bana banyesi na bangwana. Nga bandeko na haba kukoya bongo, ta ako linga ngo kutu te. Ako linga te. Ako linga kutu te ndeko na ngaye ya bongo. Ako linga te. Nga kutu ndaku nanga pende ya sana mama. Bande ko nanga bato kote nanga bayaka vacances teo. Bato bayaka ezaka bato kote ne kaka. Kaka bande ko na ye kaka. Kaka bande ko ne mutu bayaka. Basi je na rapete. Soke zara ki atake ndako ngweza ye mwasi. Batu tatolo. Meza ya mwasi ta. Eza ndaku nanga. Na kombo nanga nga mna futaka. Na bala mwasi na chawana. Me bande ko nanga bayaka vacances teo. Na bande ko nanga zara ka distant. Mais bato ba dondora o ba ya vacances ba zalaka bien kaka kote na ye kaka bande ko na ye ba ya na ye ba lekine ba nyes na ye ba onde ba dondora wana nga bande ko na nga nde ko na nga suka ye fanga mona sala ki aya tali biso asiko tala biso asiminze la kei nana ba petite sœur na nga awa nana trois petites sœurs ba zala mboko yo mais jamais ba ya vacances pa na nga la bana na bango a jamais. Bakoko yaka weekend, dimanche, batali biso basi kote la biso basi minzena, bakei. Jamais bato kote nanga basi baya vacances. Nanda kuna biso, pona mwasi nanga eko simba te. Eko simba te na mwasi nanga.
a comportement n'est qu'au simbaté. Mais pas bande qu'on a enda quoi ouloulou. Pour la bande qu'on a enda quoi ciseaux. Injustice. Oza mobile. Oza ni. Oye konda oza kaya mwasi. Mouta jaranda kwa zara mwasi. Oza ni. Même banyes nanga. Baya kate. Vacances. Banyes nanga mi balé ba mikaka koya. Na vacances. Basili saka ngote. Pona nini. Rapport si rapport. Ewa na koube. Ewa na koube. Ewa na koube. Oba no boy. Oba no boy. Oh eh. Nga mouna tenga bi. Eh pardon, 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 pardon. Na kata ba na vacances na zongi sa bango. Na kata ba na vacances na zongi sa bango. Pona nini. Bazale ki bienvenue. Nanda kuna biso. Bon moi si na ma kambo. Ma be. Yenda kweza polele pona famille na ye. Me pona famille na ngeza ya kukangama. Bande ko injustice wana pe eza ma be. Tango so bali mo bali. Yo. Famille na yo. Na famille mo bali. E komi kato bani tse loko moko. Parce que ceux qui matenga na famille mo bali. O kenda ngo yo moko toko kende. Pena bande ko na yo. Mais comme famille mi balé ceux qui m'attendent dans la famille na yo mon bali akoya ngoyé mota ko ya pena bande ko na ye et comme famille bo sengi c'est déjà famille et comme li bota moko lié à mariage et sengi c'est bino déjà alors banyesa mon bali no ba ko kipe ko ya na vacances mon paya me makana enda kote hein mon paya lala na ndako. Et si la tisse qu'on a la kei, mon père me makanda kouté. Injustice wana. Yon mouze pe sena mou bali kanda. Habi ba nyes nanga baya. Ba si sa même pas. So na ke na zongi rapport. Na ke na zongi rapport. Na ke na biye pardon. Na zui bana na zongi si bango. Me ye si koy. E zaka ya wongo chaba ngomba na lez. Ko chaba ngomba na lez. Te pona nin po ba bandeko na e. Se ne pa biye bandeko. Tu vas se comporter pe malamu bisika o babali biso et pa yo babali yo se comporter pe malamu sikoyo po se pesa mobile na yo ndenge bande ko ba okende ndeko ndo akena bana zo pe ata banyesa mobile ona mi bale ba pe ata vacances ata ya 2 jours 3 jours po mobile na sani mobile na se pe la mama kote babala la babala ba pakola ko mafuta ba pakola ko mafuta mama. Tasko mobali, ana kanda na kata motema. Azane sengote, azana kanda na kata motema na ye. Tangu ndeko nako kende, bukotika na matata makasi. Sukota bukotika na matata, ukobenga yaya, wabiseke yaya ye. Yonde ngo ya kiawa, ta mobali na nakuta silika kia lebi boye boye, ndeto bandako bina butu butu, toyotata batayate butu butu, ala la pungite, kolamba tina badeza di matata silika, ukobenga yaya. Tangu ukobenga yaya, no wana kopeso konseyi, nini? Concerni yaya ngo pesa yo po boza na ye place monko bozo sala makambo mabe na ndako bino mi bale yo yayo ke pa leki ozo sala makambo eza malamu tena ndako aleki na yo ce n'est pas que ozo na mobali yo poza mo bale ndongo ebo mbali no atikel na Londres makambo ozo sala est-ce que yasa la bon pa leki ya faz exemplaire ti meta makambo ozo sala pa petite sœur na yo yaya pe ya mukete yaya pe te ke yaya mukie te. Il a 50 ans. La grande sœur, elle a 50 ans. Oh, yon a un bébé terminé du solo. Oh, moi, c'est où elle a un gars qui a un dako. Oh, on a un bébé terminé du solo. Oh, 45 ans. Il y a 50 ans. Il y a un 45 ans. Autant pour zéro, il y a un gars qui a un gars. Non. Il y a un colo. Il y a un maman bimba. Il y a un maman bimba. Mais tu as un maman qui a un dako à l'équipe. Awa sa makamuzo sepeli sa semeki na ete. Semeki mwa kende. Kabine zate. Po yo za wana. To waka mwen ba bantu. Makamuzo supe fo otala. Na mokile lunde nge komi boye. To boye ba vakansa ngote. Yolo koso yambi. To yope mutozo kende pa ndeko. To wapi. Zana mwa discipline. O vivre nanda kwa batu bien. Soko okeyi. O yaki na kimia. O tika la bango pe kimia. Ezate kwa yaki na kimia. Tango okende. O tika bango. Na matata wanande. Ezama alamu te. Wazama toya kuyoka. Ayoka. Kide vubenizi. God bless you. Mungu anubari. Kita tanzamu kalusa kumuna. Nzamba nubeshane banabetu bonsu.